Koffi Olomide, le Quadra Kuramano, bapesi étoile, tomoni ba confrères na biso na ba confrères na biso ba Ken Piana, ba Idor, ba Valdi Tambwe, bake kobetela Koffi porte ti na ndako na ye. Tala humiliation oyo ba poti Koffi buzoba, yo yoka santé. 99 César kaka 100 kilos. Album soki yo obi 99, album ezalaki so na 17 soki 16 soki 18 chansons. Bobetaka kaka lisolo kaka ya 99, bete boye chanson misusu ozanti ke album esimbi te, mais artiste olie ase lever, aloba ke non, asala promotion eloko na ye, bato bayoka. Aosala promotion eloko na ye te. Soki aleki émission bana wenge, aleki émission babakoni ya musique, mpo bandi musique na nsima bana wenge tout. Fally de un artiste ya mboka ase comporta lokola mwasi, eza alakisi ke faible. Non, namoni artiste faible lokola ye te. Banda na botami, banda na comprendre vie, banda na comprendre musique, nanu namoni artiste faible lokola ye te. Lokola Fally. Nanu namona te. Il est faible na nyonso. Aza chance ya koyebana, aza chance abe banzembo no asala bien, mais tant que na bomoto ne, il est faible tout à fait. Aza faible na comprendre que namoni ke baplace ebele mpe azalaka faible bongo. Omona te ke faible, faible aa mobali. Omoni le padre, mwana mobali, otala ata forme, otala ata ebineli nete soki ovandi atika ana album na terrain, makambo akosa. Oui, makambo akosala, asala promotion ya album na ye, mais ye aza toujours na distraction. Album esimbi te, epesi ye kanda, aoleka na ata mokie. Donc ata donc wana naoloba te ke na jalousie, naoloba te ke naza contre ye. Naoloba tant que chroniqueur, tant que motu nalinga ndule, nga nalala na internet, namuka na internet, musique nalula nga mpo na musique nakokatwa. Nalingaka culture, nalingaka art, nalingaka musique. Aoleka na batélévision, ntaka motu ntina niveau aoleka na télévision, ma aolobela musique, aolobela album na ye te. Album nde ezopesa kanda moko. Oh, album te epesi bavoyage. Bavoyage ya nini? Mama Lewa ya nana boduka, mama Lewa mosa kuduka, aboya kosomba mafuta cher na vie, aboya kosoigne po akendaka poto, aboya kosombela mba solo, alakaka mabe, akotya camion d'essence nango eyebaka te. Ye akendaka mouvement wana mpona leader. Wana eza base. Bo eloko elekelaka mopao, mutu nyonso oyo biso tokenda bapoto yango te, mu nyonso oyo avoyageaka ayebi ke non, place wana bakoma badediyaka comme badediya yango na moto olingi. Peut-être otie batia yango pour quelque temps. Bato mingi bayeba ete oui, peut-être aza mpe mutu. Eza bachroniqueur oyo. Bachroniqueur azalaki mpe ignoré, peut-être mpe ayeba ete bachroniqueur wana kunde bavrai mpenza maboma na nde ya mabe te. Ebo Ken, Ken makambo mosusu botyaka Ken. Ken aza youtubeur, aa chroniqueur te. Motema. Frère, bafinga mama na ye, bafinga bana, bafinga mwasi na ye, bakotisa famille na ye, bafinga ye, bamusicien mosusu badénigre bango na niveau moko. Mais yo po yebi motema Ferre te na si lelo. Bakutana, Ferre akosala yango te. Ferre, c'est un papa. Ferre aza ebamoko ndenge babela Blaise Bula. Babela aza mwana wenge te na lisako. Ferre aza babela. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya atobi na ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya atobi na ye. Kongo. Bonjour fidèles internautes du monde entier, j'espère que tout le monde se porte bien. Très heureux de savoir que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre partout dans le monde entier où vous êtes. Et je dis un grand merci à ma patronne, Maman Rosette La Fleur d'Amour, pour cette opportunité. Oyapesa, votre servante Gloria Bongonda. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Congo Température TV parce qu'ici il n'y a que des actualités, des notifications. Donc pas nulle part kaka awa na Congo Température TV. Et quant à moi, je dis un grand merci à mes partenaires. Je vois directement Pauline Ngengo, mwasi moko en équivalence, il y a 10 000 personnes. Et pourquoi pas à Maître Zeti Balébé, les maîtres patrons. Et aujourd'hui, je ne suis pas seule dans cette émission. Je suis avec mon invité que vous allez découvrir ensemble avec moi dans cet numéro. Et abonnez-vous massivement, nazo insister parce que tant que tu as repéré Sabino Moussala, na abonné na biso ya Congo Température, tolinga bozala wana pona a Moussala ezalaka toujours kitoko. Pourquoi je dis un grand merci à Salon de Coiffure, Babi Salon de Coiffure, style coiffure chez Monsieur Dido Kito, Nation Denis wana balobi Salon de Coiffure, salon de coiffure, style coiffure, donc na kati ya Saint Denis wana. Et lelo naza na invité nanga oyo tokodévelopper na ye lelo mwa masolo ebele selon makambo etali ye. Vraiment nalingaka, donc ntango makambo ebimaka, nakendaka mbangu koluka ye. Donc si mon caméraman est d'accord avec moi, akozolanga déjà invité nanga Nasi Basele, l'attaché du presse de Mokonzi de Ferre Gola. Bonjour Nasi Basele. Bonjour Gloria, bonjour à tous les abonnés de Congo Température Télévision. Bonjour na Chic Lutadi la Mokonzi à Britney, Britney pardon, na pesio bambote esika ozali. Merci beaucoup na Chic Betoko, Babi na 7 Geneviève de Bois le Baron, na pesio bambote. Limisa bena mbote na pesio na baby, na pesi mbote mama Rosa Sita. Na terrain ya 7 Geneviève de Bois, olingo olia taba, omela omela mo eloko, olia brochette, olia nini, donc esika ezalaka moko na terrain 7 Geneviève de Bois, na se nango wana mama Rosa Sita aza wana mpona koservir biso. Goya lelo baquestion eza ya yo, je suis toujours là, prête mpona répondre. Balobi soki olingi okata suki, ozala bien coiffé, bien rasé, salon eza moko, Style Coiffure chez Okito Dido. Donc Nasi Basele, lelo nabengaki yo vraiment tovanda no tosala baanalyse ya makambo ezolekela biso na internet, na réseaux sociaux, na musique na biso, tout consort. Donc lelo toloba sauf rien. Tomoni no tobanda nano eloko ya liboso tomonaki ecirculer o Koffi Olomide, le Quadra Kuramano, bapesi étoile. Tomoni baconfrère na biso na baconfort na biso, baken Piana, baidor, bavaldi Tambwe, bake kobetela Koffi porte ntina ndako na ye. Tala humiliation oyo bapoti Koffi buzoba. Bakende kovérifier bo eza nango étoile ya lokuta, eza baétoile oyo batiaka kaka mwa pendant quelques minutes oyo ozosepela na mwa artiste na yo. Neti biso okosepela na le Padre Ferre Gola, oki ofuti mbongo, batie nkombo na ye wana, okangi bafoto, après balongoli. Mais tomoni Koffi aza vraiment humilié na réseaux sociaux na mambo ekomi. Les grands stars lokola Koffi, ambassadeur culturel, ayebaka na ye baprocédure oyo elekaka na makambo étoile oyo elekaka na États-Unis te. Esali vraiment soni na musique na biso. Bon, en fait, na vie tolingaka kowela nyonso te. So oza kitoko, ozala bato baapprécie yo ke oyo oza kitoko, oyo osala mosala bien, okozala sûr na yo, mais okozala pressé ya koloba ke oleki bato nyonso te. Mopao aza grand, aza moto atangi, mais musique eloko na comprendre, musique ekipa mpenza intelligence te. Musique mingimingi elo econtacte ezala sagesse. Elo na remarka na musique, bon, nga na omona moko eza yango kaka base mo te. Ezongisi mpe komba Mopao. Mopao wa mutu moko aembrassa génération nyonso, babiloko mike mike nalinga yango, acomprendre ke yango moto esala ya musique. Wana eza base. Bon, eloko elekelaka Mopao, mutu nyonso oyo biso ku tokenda bapoto yango te, mu nyonso oyo avoyageaka ayebi ke non, place wana bakoma badédiaka comme badédia yango na moto olingi. Peut-être otie batia yango pour quelque temps. Bato mingi bayeba ete. Oui, ah, peut-être aza mpe mutu. Eza bachroniqueur oyo. Peut-être azalaki mpe ignoré, peut-être mpe ayeba ete bachroniqueur wana kunde bavrai mpenza maboma na nde ya mabe te. Ebo Ken, Ken makambo mosusu botiaka Ken. Ken aza youtubeur, aa chroniqueur te. C'est un youtubeur, aa youtubeur, akoma kosangisa ngo na chronique, mais aza na mwana na chronique malembe malembe, okoma mpe kaka mpo aolinga mosala yango. Aza youtubeur. Biloko wana eza mpasi mpo nga nake koluka natya micro mpo tolobela biloko wana. Tovandi tolobela, nga nayebi déjà ke non, eza batiaka yango pour quelque temps. Ata nga mpe nakota kombo na nga. Oui, donc lokola mpe bayebaki te, tokokondane bango mpa 100 te. Motu mpe ayebaka nyonso te, ata sava ku biloko mosusu mpe mike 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 misusu mpe azangaka koyeba yango. Donc nakokondane ye te. Namoni mpe ya Sankara, nakokondane bango te. Ezake bayebaki te, donc bayebi prochainement bakoyeba. Ata soki likambo mosusu ava Balobela, basalela yango makelele, baluka bavérifie ezalaki pourquoi batiaka yango, pourquoi basalaka ndenge nini. C'est un peu ça. Ok, voilà, tokota no na actualité oyo euti koleka mikolo, euti koleka, ya bagrand artiste na biso lokola Fally Ipupa, Aimelia Lias, oyo bamekaki moko kosimbana na nzoto na salle de sport, na salle de sport oyo eza na Pullman. To baréaction ya Fally Ipupa oyo apose ye contre Aimelia Lias, tomona bawenge Musica 4x4, BCBG ou Maison Mère basala baclash, bafingana ti baparent, bafamille, mais tomona mambo osimba na nzoto esalama te. Mais lelo tomoni Fally kotelemisa Aimelia, aagresse ye mpo alobaka badire moko ya bien te na télé contre ye. Esali yo ndenge nini? Fally de un artiste ya mboka ase comporte lokola mwasi. Nazalaka déçu mpo omona artiste ya mboka azo se comporte lokola mwasi. Aimelia, c'est un noko. Eloba ta bifri, c'est un noko. Aimelia aza mobali, Aimelia aza Wenge. Oyebi bato mingi na Wenge, bato bamission baleka na Wenge bazalaki mobali kati na bango. Ngai naza déçu na artiste ya mboka, na déçu na mambo ebele. De un, akoleka aza na album na terrain, alokola moto abwaki mwana aa na album na terrain. Makambo akosa, oui, makambo akosala, asala promotion ya album na ye, mais ye aza toujours na distraction. Album esimbi te, epesi ye kanda, aoleka na Tokos ata mokie. Donc ata donc wana naoloba te ke na jalousie, naoloba te ke naza contre ye, naoloba tant que chroniqueur, tant que mutu nalinga ndule. Nga nalala na internet, namuka na internet, musique nalula nga mpo na musique nakokatwa. Nalingaka culture, nalingaka art, nalingaka musique. Aoleka na batélévision, ntaka mutu ntina niveau aoleka na télévision, ma aolobela musique, aolobela album na ye te. Album nde ezopesa ekanda moko. Oh, album te epesi bavoyage. Bavoyage nini? Akebeta na yango. Non, babaka na voyageaka déjà neti sikoyo akende par exemple bamusicien obandaki kobeta, ayaki bapromenade, ayaki ya tourisme na ye. Album taka mutu, album nde moko aolobela yango te. Yo moto oyoka, tomoni Tokos, Tokos Gold ebeti awa. Baémission aleki mpo olobela album, yo olobelaka bana Wenge. Mpo olobela album, yo olobela bafutilité. Donc osanti ke album esimbi te, epie eyaloko oboti mwa mwa bimi kuluna. Yo yoka sante. 99 se ezalaka kaka 100 kilo album wana. Soki yo obi 99, album ezalaki so na 17, soki 16, soki 18 chanson, bobetaka kaka lisolo kaka ya 99, bete boye chanson misusu. Ozanti ke album esimbi te, mais artiste au lieu ase lever, alobake non, asala promotion eloko na ye, bato bayoka, aosala promotion eloko na ye te. Soki aleki émission bana Wenge, aleki émission, babakoni ya musique mpo bandi musique na nsima bana Wenge tout ya na génération ya bamwana na Robini. Fally eza na génération ya baFerre, balepadre. Aza na niveau ya Ferre te, aza na génération 5, mais aza na niveau ya Ferre te. Yo mo olobi kaka na niveau ya Ferre te, mais Ferre ye moko le padre, bobi le padre, moto na yango ye mo na bémission neti na boso na politique andimaki ye. Toboyi te, obeta bisiki ne bien, akomi na niveau ya Ferre te. Alobaki bien ke non, artiste aosala mosala ne malamu, eya lokola Déplique osala mosala. Déplique aza niveau ya Ferre, aza génération ya Ferre, génération ya Ferre te. Ebo na musique, yo otia Fally Ipupa niveau mwana na Déplique? Mais oui, yo nde chéri nanga pelele, eyaka nde banzembo oyo ayemba nona nini. Album esimbi te, oyo artiste aleka mpo na kolobela album, asala mpo aza na kombo, aza na bafan. Soki aleki, abi aleka na baémission, alobela album nde bato baotyaka baotala, mais ye asundoli mwana album epie ekanda. Album nini? Nini nini, bilokos epie nini, eza gold. Tokos Gold. Ah, gold elakisaka nini? Nzambe ete nzambe ezalaka gold, gold baanglais bayebisanga. Eyebisi ekanda moko nde aza na mpo esimbi te, mais au lieu ase concentrer na studio, azongi oyo dynastie ezongeli ye, akokonte toujours buzoba. Mibali babundaka te, abunda, abunda na art, abunda na mosala. Eno boye Aimelia na temps te, tant que mwana Wenge amoni mpenza bato quartier na te eleka na telemisa menace, non, non, non. Kasi Aimelia na eza force bayuma badire na ye, balobi devant bémission, devant Mais ye mpe aleka na émission, aloba ti. Alobaka mwa mabe, abetisa. Mabe nini alobaka? Ye mpe aleka na émission, bon, balekaka. Ye asalaka rébellion na ye, asalaka mboka na ye, asalaka atie bajournaliste baleki bafinga affaire pendant combien d'années? Ese Ferre abete makofi mpo Ferre so babeta Ferre a mobali. Ferre obeta Fally. À mort, atie boto baolongo. Tala, Ferre aza mobali, c'est un noko. Ferre aza, omona te ke Ferre a mobali. Toza basi na facilité comprendre oyo aza mobali. Omona te ke Ferre mpenza, Ferre mpenza aa mobali. Omoni le padre, mwana mobali. Otala ata forme, otala ata ebineli nde te. Soki ovandi atika. Donc, est ce que Ferre aleka amenancé? Baleka tinda na bano na bakoko swing pakistanais, koko swing atindi bakoko Koko swing nani? Pakistanais. Ah, pakistanais. Obo oyebi te ton chemin loba boyoka te. Ah, pakistan te, pakistanais te, Robino Mundibu. Koko swing. Wana kombo ni. Ebona wenge bando obenge me atinda banda lisusu, atinda bamisie ebele baleka bafinga le padre. Est ce que le padre atinda ata bagirasi zamba, ata banani baevi zapondo, atinda bato babeta, atinda bato babeta te? Mais bango soki musique teme esimba te, musique babundaka awa, tobunda na boulot, biso baje tobunda na micro, tobunda na bitumba boye te. Eza alakisi ka faible. Non, namoni artiste faible lokwa ye te. Banda na botami, banda na comprendre vie, banda na comprendre musique, nanu namoni artiste faible lokwa ye te. Lokwa Fally. Nanu namona te. Il est faible na nyonso. Aza chance ya koyebana, aza chance aza mpe banzembo no asala bien, mais tant que na bomoto ne, il est faible tout à fait. Aza faible na comprendre ke namoni ke baplace ebele mpe azalaka kaka faible bongo. Etake grand artiste oyo ya mibenga grand artiste, yende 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 vraiment lelo kokutana pena na mutu boye face à face, o agresse ye. Eza force à faible. Il est faible, je le dis et je la confirme, il est faible. Amonaki le seul moyen ko se défendre, ana makasi ya koyemba lokola emelia te. Mais eza mpe motema ya motema mpe. Motema Ferre, bafinga mama na ye, bafinga bana, bafinga mwasi na ye, bakota famille na ye, bafinga ye, bamusicien mosusu, donc badénigre bango na niveau moko. Mais yo mpo oyebi motema Ferre te na si lelo mpe Ferre mpe. Bakutana Ferre akosala yango te. Ferre, c'est un papa, c'est papa Hervé, on l'appelle papa parce que aza papa, aza motema bo papa. Papa bani. Aza na force, aa mobali, aza motema monene na mobali, aza pede te, amades te, aza double sim te. Ferre ntango nabaki Ferre mobali, Ferre mobali. Donc kocomparaka Ferre na bato mosusu elakisi faiblité artiste wana aza oyo eleki ku faible batiango likolo. Nasi basele lelo tomoni suka na makambo Aimelia Lias na Fally Ipupa. Tomoni grand tiare na biso moko ya chronique musicale na biso oyo azali doyenne na biso, aza exemple à suivre na nkombo ya Nana Boduga. So oyo aza exemple à suivre te. Yango nayengi naloba. Aza Nayengi naloba ancienne, na mais aza yo. exemple te. Yoka, tomoni badire na ye à propos ya Aimelia Lias, parce que balobi biso bajournaliste tozalaka au milieu du village, tolakisaka vrai face te, toza wana kaka mpona koboma moto. Mais tomoni Nana Boduga à chaque fois, lelo ya Nana, à chaque fois makambo ya Fally ebimaka, ye ayaka kaka kozwa le devant ya Fally Ipupa. Tomonaki bavoice ya Papi Kakol ebimaka, makambo na ye na Sankara. Nana Boduga asala baémission, abimisa bavoice wana, atraita Papi Kakol hypocrite. Lelo tomoni lisusu makambo Aimelia Lias na Fally Ipupa, kosala live mobimba mpona kosatake na Aimelia Lias, kolobaka esopi pétrole, okofuta pétrole, ekomi bongo, kolobaka na nsima caméra, devant caméra, il faut akenda na. Est ce que vraiment etake un journaliste oyo azosala chronique musicale ya mboka na biso fa azala na badire ya bongo contre bamusicien na biso? Mama Lewa. Ya Nana Boduga. Mama Lewa, mwasi akuluka, aboya kosomba mafuta cher na vie, aboya kosoigne po akendaka poto, aboya kosombela mpa solo, alataka mabe, akotya camion d'essence nango eyebaka te. Ye akendaka mouvement wana mpona leader. Akomi kuna, bapesi ye sikoyo petit, soki mas petit moto ya mosala. En plus aboto ya libala bato. Napesi bana ya mobali ne mbote, napesi sœur nanga Njoli mbote. Hortense Nzoli. Oyebi lokwa arataka artiste, bapesa ye moto mosusu, akomi artiste, akoma lobela lobela. Oyakendanga nde mpona moto wana toyebi te. Mama akendaka bongo. Comment yo, soi-disant chroniqueuse, oza wana toujours kolobela, olingaka kolobela baninga bayaka na actualité? Oza loko bavuji mangana, oza loko ata bayeleni kale, baza loko bavuji mangana. Ye mosala na ye, akendaka, alekaka na émission, azelaki elongo mabesama. Est ce que na age na ye, mama mokolo bongo, aoyi komisa baargument bongo? To soit disant aleka analyse contre Emelia Lias oyo nana na namona journaliste azoba lokwa ye. Na préféré ba youtubeur yango na comprendre que ye ayaka mpenza cop, ye ayaka mouvement na alingaka na leader. Leader apesi ye sikoyo danser, apesi ye sikoyo ajo, apesi ye sikoyo nde tobaka bon bon, nde tobaka mukala po toyeba mpe biso apele nasalaka te. Leader apesi ye bongo nde beyisi etala mama lewa lamba biloko moko emeli olingo te na poni ote mpe kosala émission na Emelia la fois passée émission. Oremaka te baémission, bato batala yango lisusu, bato batalaka te. Mama mama alebisa d'autologie. Batala kodéfendre artiste, mais avec limite. Avec naki mayele moko, mais ye telema moto kota mingi na bongo ayeba kodéfendre artiste te. Artiste oyo adéfendaka artiste monene, oui, moto aza berere akoleka te, aloba n'importe quoi mpona Emelia. En plus atante Emelia jour Emelia ayambaki Emelia, Emelia aboya na ye yango nyonso atanta kakole wana pula de la presse. Mais je te dis, wana pula de la presse, je te dis, aza aza kosuivre te, aza motu moko nayebi te comment baartiste basali kozoba wana neti naza plan. Soki ezalaki Emelia babeti na Emelia te, na okondane tosala musique, bokunda na musique, bokunda na mosala, mais non na makofi mambo ate ezalaka te. Ezala bato ngo banana boluka ezali eza kaka te mpo baflatter Fally. De un asili artiste ya mboka leka loba aboya na ye, bato balobelaka ye, bazalaki ekire ebele, aboya na ye, bato balobelaka ye, aboya na ye, bato bamelaki bainformation, aboya na ye. Donc ye tellement aza ya kokita, aoluka amata, asila aleka ata machine ya monene batala bato batalaki te. Donc aza exemple asuka te. En tout cas, conseil gratuit: sala baémission noko osala na kala, esala baémission, pesa bainformation ya baartiste, komi tomosola artiste na plateau et non ya koya koluka kochrétien. Oza na kiso bakisanga na basérie moko boye basalaka kunzi, basangana entre aza na kisongisongi moko fio ya lisu 5 heures okoka te. Aza na aza tala. Basali mo pepe bavoice mpe bimaka te otonga artiste. O ngai to nayebaka ye, nayeba ya travail, nayeba ya vroi libele ezalaka na ser moko bo akufa ata mpe ser yango na biso babila mpe pana yaka mpe camarade so te mpe tomasolo lokuta aza nango, aza lokuta sa mosala. Omoni te ke na aliro azomemela mosala na ye lelo akozanga na bainvité oya? Mosala na ye déjà ekufa, ata mobali nazalaka défend. Mobali kuta azosepela, ezobaetela bango. Mosala na ye déjà, kasi te eza force bafaible tema basila ata batolake te mwana bato akenda wapi. Mo abengi ye nana botuka journaliste ya Mais aza bongo, mais mokolo mokoko aboya wana eza azoforce, aoflatter, aoluka moko moto aboya, aboya ekali oyo asala bamascarade oyo esika okende okende artiste bi olebisa partout ochrétien tozofingafinga ana esika okende te. En tout cas, bana wenge baa na temps na ye te. Tobona biso tika olobela dynastie na bona nga na dynastie tobona aza na kisolution po ayoso mosala te. Ye azala parti pris, biso toleka awa nyonso mise esali mosala malamu na loba na félicitaka ya mise ebele baleka basala mosala malamu na félicita oyo mpe namona mosala malamu te, nakoloba te. Namona mosala malamu neti Robin, nga namona mosala malamu te, nakoloba te. Mais so asali na oleka na bike. Ezobeteka. Wana nzembo bashege jour mpena osala mpena nzembo mpenza na basala na ndako ya bashege neti ndenge okoyemba ngo nakoka te. Nga bote nga namona katolike kota ya babiki na tela na baparent na poto, naza baparent na Kinshasa na bandeko partout na monde entier batala nga na obina nzembo buzoba bo nanga, je ne sais pas baoyo nyonso baleka epatresa mpe lependre. Mais ata ye artiste apoka ya bato boyebisa mpe nayeba, nalingaka mpe nayeba malgré biloko seraté, biloko seraté, biloko mai eza babonga bongo te kote baninga nyonso. Soto. Soit disant eyeba te mosusu asala ezalaki bien na bafeti na kotya mpe na feti nayoki na feti na ndako na tie naoyoka. Je ne suis pas hypocrite. Baoyo bazembo balingaka nayokanga malgré nakomi na niveau Ferre te, babete mpe bamiziki mosusu ezala bien. Bomodoko babete biso na bayema ya modoko a nzembo nayoka yango ti lelo lelo, nayoka yango, nayoka sa pitié. Nayoka yango banzembo mingi ebete ya kala ezalaka bien, nako ignore te, naleka nini maloko na niveau de padre te. Mais bango soki baza koignore ne eloko malamu, c'est pas bien. Mama Lewa, luka changer oyo ofika na musicien, luka nga moninga bakola bébé bi, bakola ata bébé bi eza moins de 10 dollars, moins de 5 dollars. Yazalaka nde naturel. Kasi ya naturel nango mpenza, nga na moto ya chocolat makasi, ye aza moto ya mwindu nakimu ebetela mpe eza moto ya propre. Ye okoza mwindu, basa couche mosusu, basa couche kola mwindu ekoma mbovu. Ata sele yo mwa mobali amwindu ata mwindu yera asokola bebe mwindu. Nasi Basele, merci vraiment, merci na réaction na yo à propos ya makambo Emilia Bias na Fally Ipupa. Tokota nano na lisolo na actualité ya Wenge Musica 4x4 ya terrain. O Ferre akozala, Ferre akozala, mais lelo tomoni affiche ebimi, affiche ebimi, mais elongi ya Ferre eza te na kati ya projet wana ya Wenge Musica 4x4. Ferre aza wano, aa na bebe na maboko, akobima pete, aa na mwana maboko, aomekisa mabele, akobima pete. Ata babengi ye, mutu nyonso tomonaka ata ya wale, soki mwa likambo eza urgent to mama na bango fabima. Bakee koluka Sony Musique, tomona biso Ferre aya azwaki vedettariat, aboma ezalaka ye papa chéri Wera. Tomona biso ekoma na stade ole, bayemba nde mawenge, bayemba tika bango basangana bayebele, tomona biso totika Ferre ensemble sa na ye aa na bino na maboko ya projet Wenge. Wera vie na ye, JB vie na ye, tomona Blaise lela, Blaise aza arepêche na Wenge ya Moscovie. Tomona biso ole babela ata ye nde ya Wera Wenge, so Ferre aza ebango ndenge babela Blaise Bula. Babela aza mwana Wenge te na lisako Ferre aza na babela. Bonne chance na ozala le 30 juin. Ferre aza auta na Wenge. Malgré Ferre ozala nete, mais yo tozala totala papa chéri na ota JB Piano, ota Otala Blaise Bula. Otala Blaise Bula te, otala Blaise le 14 février, jour eza le 30 juin. Mana baote boyebelaka selina mama ya nini na banga bambwa na oluka bokozo bambwa notala noke ota JB na Wera nata vie na wana Moscovite na Wenge azwaka kaka ata ya paka na Wenge. Baferre bazwi bachante so bango mpongo se basisi na Wenge, yaka azwaka libre na fanfare ya Moscovite na otala etatani fanfare yango wana le 14 février, saint Valentin nzembo. Omona teke makambo balobaka, biso tozosouhaite ke le padre azala. Te, nga na osouhaite nanga te. Nga na ozala Wenge mpo nalingaa Wenge, nalingaa JB, nalingaa Wenge. Le padre na dynastie maboko bato ya Makaba. Bajie Masela. Bajie Masela mpe nanga dof mpe nanga na baconcert azamisaka nga bainvitation te wa mpe nanga mpe nanga maras. Olinga baingénieur Sele Bula. Ye natala nalinga nanga nzembo bolingo te. Le 14 nalinga nanga te. Nga o saint Valentin obonani oyo nakota na ndako nalabi yango nga soki na ndako sika to atina sa. Ata yo monzembo wana mpe ya saint Valentin, ata jour ya saint Valentin abeta nzembo wana. Nzembo nini? Nzembo wana. Nzembo nini ayeyo? Oyokisinga. Obeti monoko, obeti monoko. Ok, voilà donc. Obeti yo moko kutu oyebi yango te. Neti nati nati garçon. Boyi na bima. Saint Valentin yango wana kaka okuleka wana wamisa 1 fois 12, 1 moins 1 moins 1 moins 11, alongola 11 osanga na 1 mois mpe jour moko omela nanga mai. Ok, voilà donc, tozalaki na Nasi Basele, tozocontinue kama te, tozokende biso déjà na suka. Nasi Basele, tobeta lisolo ya dynastie oyo tomoni, dynastie ekoti documentaire, le padre abandi déjà. Namonaki mwa bavideo moko ezocircule par rapport ya documentaire oyo Ferre abandi déjà kosala. Dynastie tolobaki eza basurprise ebele. Bato bazali ya dynastie ya bafaçon moko, bango mpe bafaçon mosusu. Donc dynastie Rumba Trap eza bon oyo ekotikala histoire na bavie ya bato, surprise ebele. Mwa bozwi kaka documentaire na sa documentaire mosusu eza likolo. Dynastie eyeba totala ntina niveau oyo bilokos eboya nango, artiste asundola album, akokabela yango. Moto aleki na émission aboyi na ye kolobela album na ye, album nde eyebi ekanda. Donc nyonso eza baœuvre ya dynastie. Donc basali documentaire, azongi na mabele esika wuta, alakisa bato comment. Azongi na ngiringi oyo balobaki awanganaki. Alakisa bato ke malgré akoma Ferre, mais ndako place awuta akoki kobosana yango te. Donc Ferre C'est un intello, dynastie eza basurprise ebelaka documentaire te. Na kati oyo dynastie basele documentaire yango ezelaki kaka projet Wenge. Projet Wenge ezelaki kaka dynastie. Projet Wenge ezelaki kaka dynastie. Po dynastie tobandaka avant, projet Wenge ye après. Toloba nini? Projet Wenge eza dynastie te. Dynastie ekomi koyokanisa bato. Wenge c'est notre babani na babani, c'est notre mouvement. C'est notre nini. Eza esika ofera wuta toko ignore yango te. Malgré otobita bato Malgré bango bazo ignore yango. Bango bao ignore bayuma. Baobanga Ferre po Ferre soit aye dabe bo makolo. Ebiki na stade de Martyrs na ezaka Ferre na Ferre. Ferre achevé. Point barre. Babe biso ba Adolphe. Point barre. Bango baoboya kaka bayuma oyo baobanga Ferre aza. Donc c'est un peu ça. Donc ba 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 Gaulois, ba Gaulois, ba Gaulois, bazela documentaire na bazona documentaire na bango bazala décide baextrait yango déjà ezoleka bazala décide ta niveau mama elemba elemba lemba oyo ezobomanga nzambe e mokoli elemba lemba oyo ezobomanga mo ndenge alati non non Ferre afin. Donc mon papa Hervé, mon papa, félicitations. Babi baprojet eza ebele, baconcert mpe eza ebele, naseta basurprise ebele na le 2 juillet azalaka na Côte d'Ivoire, mais concert moko eza préparé na Kin A na Shark Club. Non, topesi date te, mais bokozwa date soki tochange place, tokolekaka toujours mpona kopesa bino date. Bozala évolution mboka album depuis émission yanga 100% Ferre na pesi na me baordinateur téléphone epanzani album no baclip ebima ete, mais succès deya banzembo oto baclip esila. Félicitations le cadre, boconsommer toujours album na ndenge baréseaux sociaux. Album ekeka wawa, botélécharge toujours, bokende na Amazon, botélécharge, bokota Ferre Gola TV, botala, botélécharge générique, bozala décide. En tout cas mambe eke bien. Ok, voilà, merci Basele. Donc, comme on déjà dans cette émission, un mot de la fin, na yo na ba mélomane na bonne musique, ba fan ba na merci Basele. Ou à santé ou ça la ça, non, bien moi un mot de la fin. Mot de la fin, rapport l'émission de pour moi na biso César akeno po continue toujours koconsommer dynastie. Bato na choqué bango balibisa ngai, napesi bango te. Bato balinganga, bato nga bachik betoko de baron na 7 Geneviève de Bois, le président Chik Betoko, napesi yo bote. Yannick Ndulu, Yannick Ndulu déclaré international, napesi bote na badi mavunguvungule. Mama Rosa Sita, babi terrasse na terrain 7 Geneviève de Bois ozalaka ya yo te tabotia maboko te. Merci beaucoup à Chik Tali ya moninga bata Chik Betoko, namoni abera depuis des années. Donc babanga puisque le général, merci beaucoup à vous, merci beaucoup na Yannick Kayenga, mon invisible Trésor Pembe, le blog bata de biso bango te ebele ya dada nga bana babi conseiller privé le padre. Merci beaucoup na bino nyonso botonaka ngai. Martins Masinda, elamba na elamba ya biso ye mbote bebe mbongo maboko banque de patron Costa Couleur. Ok, voilà, on est arrivé à la fin de notre émission. C'était bien moi, la votre Gloria Bomona. Donc, abonnez-vous massivement, j'insiste, parce que ah, reçoit l'émission est kitoko, actualité, car bomesana. Donc, quant à moi, je dis un grand merci. Bobby, Salon Style Coiffure, chez Okito, Bobby, la Saint-Denis, wana Salon Style Coiffure. Soko olingi ozala bien coiffé, bien rasé, donc okende mosika te na Salon Style Coiffure Okito, donc ozala bien rasé. Et quant à moi, je dis un grand merci à ma patronne, maman Rosette la fleur d'amour, pourquoi pas à ma partenaire chérie, ye na bengaki partenaire pour la vie, Pauline Ngengolaka, moi c'est encore l'équivalence ya 10 000 personnes. Je dis un grand merci à maman Fanta Fofana, balobi maman présidente Fanta Fofana, et pourquoi pas à ma jolie Kwete, talaka ya Gloria Bokonda, babi ma jolie Kwete, nalingaka kaka ndenge Héritier Ibula na Vasco de Gama babwaka ma jolie Kwete. Donc talaka ya Gloria Bongonda. Et pourquoi pas aussi de dire un grand merci à Ben Gombo Japon Bilambe Délé et à Maître Zeti Balebe, le maître patron. Babi merci na ba bajudoka kitoko oyo somi na kati ya Kalamu, ya Judo Club Kalamu. Donc félicitations Maître Zeti Balebele. Pourquoi pas à One Lova, babi One Lova nasi basele mwasi nzambe. Babele. Nasi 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 bele mwasi nzambe, babi ba bon séjour na yo, babi ba bon séjour na yo na mboka Angleterre. Nasi bele mwasi nzambe, babi partenaire privé ya Gloria Bongola. Et notre technique Musée Abraham est derrière nous, notre caméraman, et à Hervé Bosita Peni, mon réalisateur. Et je dis merci aussi na bato nyonso balingaka Gloria Bongonda, les vrais de Gloria Bongonda. Non, na sentir bino, non sentir bino te. Mais bon, balinga Gloria Bongoda, esalaka mwa bien. Abonnez-vous massivement et à la prochaine numéro. Je vous aime. Bisous, bisous, bye. Bisous, bye. Na kati déjà yo. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température.